original. Na souci ya koluka kolia soso lokola ba moye ezali te ba mama na biso ebele na bandako bakoma kolamba kizobazoba. Kizobazoba ezali nini? Bolanda reportage oyo ya Gelor Muntu. Na Kinshasa nanu tomoni te bondimelanga tokomona pe tokokontinue kolia biloko ndenge na ndenge. Système ya kizobazoba yango nezosala succès awa na wenze ya mabanza toza bongo na Mokali Ferbois population kotoyo na souci ya koluka kolia soso. Ekoma nango système ya kizobazoba lokola soso eleki cher awa ekoma okoti na wenze pona système ya sangisa osomi kingo soso osomi lipeka oketa musu na foko okwei na mipanzi suka shit na gorge ya ngombe oleka grutu. Technicité na calcul oba mama bakoma nango pona kosala wenze. Pardon, ba philosophe kutu ba kosatande tineko na biso mwasi. Papa tiki mbonga mukie, mama tindi ya na wenze. Tellement calcul eleki makasa zo ebata somba nini. Kingo soso ebongo soka somi parta mukongo kenda na denote o yamando ekela lingaka. Aozo bigoko pa mananda kutala nenga zo reve. Difficulté ya kolesa batu soso mobimba, soso komi ko panza na lokola mitrai. Lokolo eliami na masina luketu libumwelemi na njil et puis parti ya mbubulu ekelia manampasa yango politique ya commerce koma pona ba mama kotoyo système ya kizobazoba c'est-à-dire sangisa soso sangisa na mabuma ngombe sangisa na mbanga nyonso sika moko trier na 600 francs za nango na 300 francs il suffit bana bali ya nanda kuyoka communication. Réalité après wenze yango ne bozo mwana kata nzungu mama zo balola awa na kata ozana mukonga soso ozana gorge ya ngombe ozana foie ozana mipanzi différence ezate bino nyonso bokolia même supu différence awa ekozalaka système bozo mela bino tu supu moko même isune keseni réalité bato azo vivre na Kinshasa yango yo pona pasi bato bakomo kolia système ya bizobazoba soso mobimba Nzamba sala bikamo bato balia ngoka na bonane mena bandako chaque jour et comme un problème surtout so boze belé soso moko ko simba te ba mama bazana chote ba koma keneka na système trier oya kolia soso alie oya pa kolia kaka mbubulu alie kaka